Mams asali émission. Mams. Ok. Asali émission. Ya liboso nanu ntango kaka ebandeli ya bambote apesi yo mpe mbote. Baoyo balingaka nga na baoyo balingaka nga te, baoyo baofinga nga na baoyo baosepela na nga, mbote na bino. Yo ozo se retrouver na place nini? Yo oyaki awa olobeli par rapport ya salle ezo reconnaître te. Mais kala te awa déjà lelo, lelo déjà ba billet déjà ebandaki depuis 12 heures. Akosa ne. Ah? Akosa. Biso olingaka tokosa opinion te. Bino bofongola billetterie mais salle ti sikoyo e reconnaître bino te. Alobi boye tolukaka moyen tokoma international. Amsa bi bazoluka moyen. Azoluka koma international na babombo na ye. Ah? Na babombo na ye bono banani. Tika oye. Kasi bacommunicateur bango balobaka na akoma international te. Ye moko aye koaffirma oke nana akoma international te, azoluka koma akomaka na babombo na ye. Baluka, baluka Nzambe balinga bato basalaka effort. Soki esimbi toyo abetele maboko ndenge aoluka wana. Mokolo kosimba sinale biso, biso tokosalaka ba enquête toyeba soki akomi. Po biso tokokanga bango kaka na ba enquête. Wana ekomi frappe. Ekomi frappe. Bon, sikoyo so ndeti lelo babillet banini babillet bandaki lelo. Soki ata après 3 jours obeti na site bomoni baréserve. Seke wana kaka bakei sikoyo kosenga jour ya le 23 wana. Oyo bateki babillet. Kiona bisika eza frappe babanda no kozwa no salle. Po ezalaka mpe moto akosi par exemple so bato baye osomba amoni ke attention bato eza bien, ah nakosigne na ngango bakei sikoyo kofuta mbongo na salle. So basengi jour ya le 23 mars eya na ovide ti sikoyo. Mais sikoyo libabe bakebele oyo moya okoma kuna pamba. C'est ça, bakokomisa mpe 24. Tokotika mpe te na défense na sécurité tozosala makambo ya lokuta mpe elekana. Tokopermettre lokuta te, donc déjà ntango tozosala défense et sécurité même lokuta ekoleka te mpo tozosala défense. Na 2026 théâtre de gymnase ezalaka na 7 événement. Eza na 7 événement nanu. Parmi 7 événement wana ya sile ya te. Nga mama na eza nga te, eza mundele bakolo site. Théâtre de gymnase eza na 7 événement. Oh, nalo bango na clair, bato batala biso. Nde naloba bato babeta pe babeta www.théâtre du gymnase en un mot.com bar spectacle bakota na kati badécouvrir nyonso na kati ya site. Mundele akosaka te. Bongo babandi sikoyo babillet déjà donc wana deya ndenge balobaki mpona kosomba babillet déjà bandenge kolakisa bandenge nini balingi basomba babillet. Frappe. Ah? Frappe. Na biso vérité. Po sale reconnaître bino te, bino boteka billet par rapport à nini? Ke ame kosala spectacle. Sikoyo nga na koloba na bango boye, baose na ndenge vrai. Salle wana eza mpe na 80 places, eza mpe na 160 places. Na ndimi te moto alunga louer 80 places afuta nde mona moto a 800 places, moto a 160. So ya vrai pena bana posa basala événement na théâtre de gymnase, boose mpe ya solo. Baose te, bazwi te, baose. Bango mpe barobo na bango babunda me bakoma kaka na niveau madame Belvi Kalite. Koloba bongo te, hein? Barobo babunda te. Barobo te, lobaki baboni na bango. Nayebi te soki eza ba huile de monteur to ba huile de fois batiaka na robot nde robot ebloke. Robot komo suka na ba 50K. Huile de fois esili, bosignale mama ya bango huile de fois esili. Ba bakwiti bosignale mama huile de fois esili. Famille bota bakompare, tolinga lokuta eleka te. Surtout bato mo balinga bakosa, me kokosa balinga base compare na madame Belvi Kandi na kokosa. Surtout wana tokolinga te. So bokokosa makambo na bino, bolongoli biso famille libota, là ça se comprend. Mais ntango bolinga bokosa na kokosa, bose compare na madame Belvi Kandi, toyela bino kaka bavérité na site. Biso na bino tolosamba kaka na site, toloke kaka na site. Mokolo bokozwa mpe sa toyebisa no bareserve sa jour boye, mpo na site nyonso botunaka na jour bareserve eyebanaka. Soki mpe bazwi combien de place, ekoyebana. Donc mamba kokosa na site ezalaka te. Mundele facilité biso kokosa te, kala batelefone oyo tosimbi kokosa esu te. Kokosa baabone, kokosa baproblème, kokosa bavie, kokosa, kokosa na kokosa. Yo eza lokuta. Lokuta. Nazoka affirme loka baolandaka biso chaque jour, baosala biso baanalyse, badémontre biso ke baréserve salle. So nini bango baofongola billetterie, salle nao boréserve te. Yaya, yaya. Eza magie to nini? Api baa na chance po ti sikoyo le 23 nanu théâtre de gymnase ezwi kopi te. Nde toyotanga moto akosala le 23 wana. Lola nga chaque jour nalandaka théâtre de gymnase, libabe pene bomona le 23 phénomène koti babokosa te, tokana bien te na producteur. Tala moto aleki na émission, bakotanga komba producteur te te, tosolaki na producteur nanga nani producteur. Bazwa 40 visa te, kasi eza parmi biloko bakolobaki bayokani te, bavisa esimbi te. Ma emoni émission oyo tosala oyo, bato babomba yango, tokozongisa émission oyo. Bazala trois dossier baosimba, bayokani te na producteur mpo baluka raison koannuler événement. Ya mibale, baloba eza problème ya bavisa. Ya misato, bakokosela biso makambo, tobebisi bango makambo mpo babandaki déjà bakokosela biso. Omoni toabe tosataneke, bakokosela biso makambo. Et voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre émission, vous avez droit de savoir à travers moi, votre humble serviteur. Le petit-fils d'un bon maître, l'élève des cas, c'est l'artiste, je suis Exode Mikibi pour le compte de votre analyse. Voilà, nous sommes sur Haute Bascule Télévision pour la conseil la bino musala na continuera toujours koloba bango kuna ba kotakataka biso koto to akopesa vérité forme. Je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace à la maman. Elle a dit Mikebi, ma petite sœur chérie, elle a dit Mikebi, en tout cas bambo tebele et pas inayo le 5 novembre topetaki champagne vraiment ya solo, toliaki oyo esengelaki kolia parce que mwana oyo abotamaki. Eladine Mikebi, bambote ebele epai na yo, mama na bana mibale Brian Lusala et puis Beryl Kezia Lusala, mwasi yangani ya papa Blondi Lusala. En tout cas bambote ebele epai ya famille Lusala mobimba, bambote ebele epai ya mamo ya ngai, mama Claudine Bawete. En tout cas mes condoléances na bino nyonso famille et puis na ngai moko, parce que nous sommes éprouvés déjà. Semaine prochaine toko kunda koko na biso. En tout cas repose en paix, Weti, en tout cas Weti Constantine, koko ya ngai, alela ngai fort. En tout cas mes respects ebele, repose en paix. Voilà. C'est par ces condoléances que nous débutons notre temps aujourd'hui. Comme je disais, je suis avec Sans Monter. Et là, tango kaka boye kuna botukaki mai miso emata ekitaka to tension emataka to ndenge nini, nayebisaka bino tension emati, zala na mai ekitisa o tension ekiti, zala no na likayabu na mungwa ekita mbango. Voilà, avec Sans Monter que j'ai dit bonjour et bienvenue. Bonjour na yo Exode Mikebi. Bonjour na famille libota partout na monde. Voilà. Donc déjà mokili mobimba toza a na Haute Bascule. Donc déjà ndenge kaka tolobaki, tozosala défense et sécurité ya madame Belvi Ya Madame Kandi. Belvi, c'est Donc ça. déjà tokotika mpe te na défense na sécurité, tozosala mambo ya lokuta mpe elekana. Tokopermettre lokuta te. Donc déjà ntango tozosala défense et sécurité, même lokuta ekoleka te mpo tozosala défense. Donc déjà tosécuriser madame Belvi Kandi. Bato tu baoya koloba, tobaki yango na kombo madame Belvi Kandi. Soki oloba makambo na yo Ekotisi kaka famille libota, donc déjà mbala moko faut tocalcule oyo mpe quelque part. Donc déjà tokobanda bongo te sans pourtant napesa madame Belvi Kandi mbote. Te seke lelo nalongola bato, kasi napesi voile madame Belvi Kandi alati ya mokolo ya libala na ye mbote. Napesi alliance ya madame Belvi Kandi mbote. Donc déjà napesi mpe na alliance ya papa na biso mbote. Donc déjà baalliance nyonso ebale mbote nango. Donc déjà mbote na responsable ya salle place libala madame Belvi Kandi esalamaka, responsable asala, napesi yo mbote. Napesi DJ abetaka musique mokolo ya libala madame Belvi Kandi, donc napesi yo mbote. Ba DJ mosusu bakosilika na oyo abetaka mokolo ya prédote, na oyo abeta mokolo ya coutumier na civil, na oyo abeta mokolo ya religieux. Ba DJ, napesi bino mbote. Donc bato to bolinga madame Belvi Kandi, bainvité boyaka na libala madame Belvi Kandi, mbote na bino. Donc moto asuku akotaki na salle mpe mbote na ye. Donc déjà moto oyo bapesaka enveloppe, asima enveloppe na compte ya famille ya madame Belvi Kandi. Donc kotaki papa na kotaki mpe azalaki lokola responsable, asimba enveloppe, alobaki nzonzi mpe azali nzonzi da topesaka ye mbote. So asimbaka enveloppe mpo akabolela na bandeko na ye, mbote na ye. Donc mbote mpe na basere na biso ya théâtre, babala te, batula, mbote na bino. Ah, bango te, ok. Basere oyo bozwi chance ya mibali te, babi topesa bino so mbote te. Donc tope bino mbote te. Loba na oka basere nyonso. Théâtre oyo babala te wana oyo sikoyo baloba mabe na kombo madame Belvi Kandi. Est ce que bozwi chance ya kozwa mibali te ti lelo? Bomilambelaka banere ekoma bino tandi, boleka na bemiso, bokosaka kosaka, mbote na bino kaka. Voilà, merci. Attends, j'ai septième épisode déjà. Ezokende ndenge nini? Parce que famille libota, bolobi famille libota bayaka toujours wana ozage owagon, bazalaka wana mobondo, bazoconsommer nano ndenge nini famille libota? Donc déjà merci na famille libota, bazoconsommer déjà film. Mpo eza bato vrai bao baotala foto nyonso bao. Non, merci. Sikoyo totala siko film koleka ndenge totalela yango. Donc merci na bino ndenge bootala, mais totala koleka ndenge totalela yango. Mais poso totali déjà nini, teaser nango eza na 30K. Premier épisode 121. 121, ouais. Deuxième épisode 94K. Troisième épisode 77K. Et puis quatrième épisode 68K. Cinquième épisode 62. Sixième épisode 46. Donc septième épisode euti okota kala te, atotikela nanu. Déjà madame Belvi Kandi atalamaka na ye koleka bato tout. En plus na baabonné vrai lisusu. Donc déjà biso nde na famille libota, lokola tosalaka comparaison ya biso na biso moko, tokompare nde attente dirige na mon église. Mon église ezalaki likolo, tobunda tokomisa attente dirige eleka mon église. Mpo tokompare na bafilme ya nani? Tokokompare na nani? Dinana la douce, napesi ye mbote. Bango to babundaka na bango, mais baa na niveau madame Belvi Kandi te. Bato balimbisama. Donc Dinana abundaka na ye, asala mosala bien, mais na niveau madame Belvi Kandi te. Bango mpe barobo na bango babunda, mais bakoma kaka na niveau madame Belvi Kandi te. Barobo babunda ti nayebi te soki eza bahuile de monteur to bahuile de fois batiaka na robot nde robot ebloqué, robot komosuka na ba 50K. Huile de fois esili, bosinale mama na bango, huile de fois esili. Bakwiti, bosinale mama, huile de frein esili. Robot bloqué, robot bloqué, robot komata esu te, robot kosala mouvement te, robot asala su te, batya huile de frein, robot bloqué. Totali na SB, bafilme mpe ezokende ti. Ege wapi? Robot bloqué, robot bloqué e robot asala te. Bakotia Destin brisé deuxième, baza deuxième épisode ekoti, euti okota caractère, donc baototala ngo kaka caractère. Premier épisode, tobeyaka premier épisode eza na 22K. Robot bloqué, bato huile de frein, robot expa bloqué. Yaya, ozosama ozomoni oseka baninga boye. Mais batya oyo ya moteur, baozela nini? Mais basinale mama, baotala to baotala te. Zuma boza wapi? Robot bloqué. Tante Silibinga, baresi wapi bino? Robot bloqué, batyango huile de frein, robot boyi koningana. Eza eloko basala maboko ya motu te. Eh, roba bloqué ariso batie kaka roba apesi bavi roba atali eh, trop c'est trop libende rouye basomba robo mosusu soit basalisa ah. bareparta barobo mpe bazalaka wana batechnicien kaka awa fo huile ebele wana huile yango mpe batiala robo fo uta Katmandou, fo bapays moko do to na Torenza ah, na pays oyo badeuti odécouvrir kami te ya bamystère wana, fo huile outa na Torenza na biso. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, toujours continuer émission na biso. Nde bino tozara toujours na sans mentir, toyaka wana pona ko divertir bino. En tout cas, oti kobeta caillou, ozalaki trop stressé tant otala l'émission et sans mentir. On s'est déstressé na yo, o comprendre to pesi vérité forme biso toyaka wana pona kosala mosala wana. Voilà, sans mentir, tozalaki no awa pona kolobela makambo ya nani ya nga, mpona kolobela yango te. Quand même eza mambo ebimi na toile, il faut tozwa ta yango. Touche yango, ouais. Mams asali émission. Mams, ok. Asali émission ya liboso nanu, ntango kaka ebandeli ya bambote, apesi yo mpe mbote. Nga mpe napesa bango bambote. Ah. Oh, nga mpe napesa bango te. Oyebisa ebandaka napesa Mams bango. Alobi bao balingaka nga na bao balingaka nga te, bao baofinga nga na bao baosepela na nga, mbote na bino. Yo ozose retrouve na place nini? Nga na se retrouve akota bato oyo baya kosala baanalyse à propos na ye. Ah. Seke na mbote eza te. Donc mpo na yo Bato basala décryptage. Ye sikoyo nakanisa lokola nga nalingaka ete nga nasala décryptage. Ah ok, po abi bao balingaka. Po biso oza bato tolingaka nde lokuta eleka te, surtout na internet. Sikomona ye mingi na lokuta. Na biso lokuta eleka makasi. Na biso vérité. Ah, Oh, bongo yo mona tele baémission oyo nasalisi bango basortie médiatique mpe trop, mpo déjà na famille libota presque moto akokipe bango aza te. Famille libota mobimba, so otali bayam, so osali batadi, otali bandeko to ya famille libota, baolo bakomaka na bango te. Biso nde moto ovandelaka analyse na bango, mambo basale na bango, torefese bango mambo ya lokuta. Donc babimi, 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 nayebisa yo, totan torefese bango kaka eza mambo ya lokuta, babimi ya kosakana te. Donc babimi, babimi, so bakopa mpenake e bato balobi vérité boye. Donc nde bando ba vérité balanda bango. Sikoyo bakopa eke fo tobima mpo luka moyen bosala défense, mais défense yango kosimba te. Antata biso toloba vérité. Mais ntango yo oyaki awa, olobeli par rapport ya salle ezo reconnaître te. Mais kala te awa déjà lelo, lelo déjà babillet déjà ebandaki depuis 12 heures. Akosa ne. Ah? Akosa. Oh. Na biso vrai, bato baolanda biso babeta www point théâtre du gymnase, batia yango en un mot, point com, batie bar, bokomi spectacle. Bokomaka www misato, botie point, théâtre du gymnase, botie point com, botie bar, bokomi spectacle. Okota na kati ya site ya théâtre de gymnase, omona mpenaki bakopesa site mobimba, bakotiolo na baévénement ezali oyo baréserve baplace na 2026. Mpo nga lala ndenge nyonso nde bandeko na biso mosusu ba Côte d'Ivoire bakosala baévénement kuna, bato mosusu bacomédien mosusu ya Madagascar baza na événement kuna, mpo ezalaka 1600 places, 800 places mpe ezali, na 80 places eza, na 160 places mpe ezali. 1600 te, 800 places. 800. Selon bango nde baréserve, baréserve droit ya 800. Ezalaka 1600 te, pardon, ndenge nasalaka yaka 800, 160 na 80. Baréserve ya 800. Baréserve sikoyo ya 800, mais awa basala ye reconnaître bango te. Ya peut-être bitata lelo, peut-être osali reconnaître déjà te. Na biso bareconnaître bango te. Ah, Nzambe na ngai. Ngai nalingaka toya toloba makambo eza vrai, tokosaka bato te. Salle eza ya 1000 ya 160 places, eza ya 80 places, ata botia ya 80 places, mais soki bareconnaître bino te, bato bareconnaître bino te. Biso olingaka tokosa opinion te. C'est ça. Bino bofongola billetterie, mais salle ti sikoyo ereconnaître bino te. Bandeko mosusu basala événement na 5e mois oyo Madagascar na lobi wana, soki obeti bango, omonake baobima. Baobima. So okoti bato oyo baolanda émission oyo, so émission esili, bakota na site nde nalobi www point théâtre du gymnase, bobeti yango en un mot, point com, botie bar spectacle. Botala sikoyo na kati, bino mo bomona badate oyo bato batya, oyo batya réservé. Au moins benake bato tout baréserve place na bango. Site e reconnaître bango, boti komona le 23 mars ba reconnaître on elo moko. Mais bongo babandi sikoyo babillet déjà, tomona deya ndenge balobaki mpona kosomba babillet déjà, bandenge kolakisa bandenge nini balingi basomba babillet. Frappe frappe na biso vérité, mpo sali e reconnaître bino te, bino boteka billet par rapport à nini? Nayebisaki yo, kanga eloko na oloba na yo, kanga eloko na oloba na yo. Omoni, soki tokomi date oyo bango baoloba, bakocréer de so bavisa ezwami te. Yaya, tika bacommentaire, baye bakozwa bavisa. En tout cas, sa monter, loba na bango, bavisa bakozwa. Bokozwa bavisa mpona prise na bango, bakokimaka bavisa emonani te. Prise oyo bango bakokima, donc baloba kaka visa emonani te. Emonani te, c'est ça, mais quand même bakozwa sena oyo bibela bakozwa. Fo bazwa bavisa ona biso vérité. Mais faut pas reconnaître que bazwa bavisa. Mpo bakokimaka bavisa ezwami te, bakomplike biso na bavisa. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, tozo tozo continuer ndeza boye. Mams alobi aoluka nani, alobi boye, tolukaka moyen tokóma international. Mams alobi bazoluka moyen. Avant tokóma wana, nalokota site na bango le 23 mars, aucun événement n'est spécifique programmé au théâtre du gymnase, car la date est passée et les spectacles mentionnés ne sont pas en cours ou ce sont donc eza kutu te. Tika biloko, baninga babandi déjà billetterie. Ati kofrappe bato. Nzambe na ngai. Eza te. Mamsa azolela abi abi aza mposa sold. Eza te, eza te, eza te, naloba na yo. Sa montero eza contre campagne te. Ti sikoyo na 2026, théâtre de gymnase ezalaka na 7 événement. Eza na 7 événement nano. Parmi 7 événement wana, ya sile ya te. Nga mama naloba, eza nga te, eza mundele bakolo site. Théâtre de gymnase eza na 7 événement. Naloba ngo na clair te, bato baotala biso nde naloba, bato babeta mpe babeta www.théâtre du gymnase anemo.com/spectacle, bakota na kati, badécouvrir nyonso na kati ya site. Mondele akosaka te. Ndenge batya bato ba Madagascar, batya baivoirien, yaye batya te. Eza 7 événement ezala na théâtre de gymnase, 7 événement. Na 7 événement ya bandeko na biso ya Congo eya te ti siko. So omona, omona 7 événement programmé à théâtre. Donc eza te. Parmi cet événement, omoni, so otala deya, omona Fille de joie, omona L'homme de ses rêves, wande barenomaka Blind Test, Grosse Coupure. Donc eza te. Parce nga mama na aloba oyo na raisonne te, bato bakasa te kwa na raisonne to bango. Bapesi biso si bapesi biso salle oyo bakosala événement, tokoti na site ya salle wana. Mama na aloba, ezanga na okanisa te, totanga yango awa na site. Enga na raisonne te, totanga yango na site. So ndeni bango bafongola billetterie, salle nao boréserve te. Eza magie to nini? Abi baa na chance po te sikoyo le 23 nanu théâtre de gymnase ezwi computer nde toyotanga moto akosala le 23 wana. Lola nga chaque jour nalandaka théâtre de gymnase, libabe pene bomona le 23 phénomène koti babokosa te, tokana bien te na producteur. Tala moto aleki na émission, bakotanga komba producteur te te, tosolaki na producteur nanga nani producteur. Abia kotanga. Loba kasolo ningo oloba. Voilà, tokoleka place wana te boye, parce que bato otika bango na eloko mabe. Bakoki basekisama. Yaya, koseka ozala mabe. Keyelasaka le babakoki fort oyo bayebi bakosa basala mpe baémission. Oh, bo mitema mabe koto otiki bato ntina niveau poil. Te, baninga bazoba vérité, yaya. Tika baninga bazoba vérité. Bango baloba vérité eleki site ya théâtre de gymnase. Bango balobi vérité eleki site. Eleki site. Eleki site. Ah, Congo oyo eza na congolisation na age oyo, kokosa mibali, kokosa basiège, kokosa bamakambo, kokosa babone, kokosa baproblème, kokosa bavie, kokosa, kokosa na kokosa. Yo eza lokuta. Lokuta. Nazoka affirme. Lokola baolandaka biso chaque jour, baosala biso baanalyse, badémontre biso ke baréserve salle. Badémontre biso baréserve salle. Toloba bango, biso totanga na site, babenga bato ya site mpo bango baréserve salle. Producteur na bango abenga bato ya site. Si sikoyo ndeni toza te, bato bakota na ba recherche cet événement oyo eza réservé mpona 2026, bango baza te na cet événement wana. Sikoyo olinga biso oleki na TV, tolobake oui, baki kosala spectacle te, batika kokosa bato. Voilà, merci. Sans mentir, Mams alobi tozoluka tokoma international. Donc on suppose que bato nyonso, baye nyonso baza awa na Kinshasa ou bien na République démocratique du Congo, biso tout toza baloko, mais Mams azoluka moyen alongola eloko wana, tokoma international. Azoluka koma international na babombo na ye. Ah? Na babombo na ye, bona banani? Tika oye. Kasi bacommunicateur bango balobaka na akoma international te. Ye moko aye koaffirme oke nana akoma international te, azoluka koma, akomaka na babombo na ye. Sikoyo yo lingo oyebisanga lelo bago baza bainternational, non? Baza international. Kasi madame Belvi te, bago bando obengisa da 4h30, ajourada na bango na ma famille. Azalaki na yango. Nalobi soki bago baza international, soki bainternational bando obengisa bano Belvi Kandi déjà à l'époque ajourada na ma famille, ye soki azalaki nani à l'époque wana? Azalaki international te, ata babengisi libanda mwaka. Siko bango bazalaka bongo. Ata madame Belvi Kandi asali nini, azalaka te. Balonga bato nyonso, tondimi bagou, bato tu bazala ba international, bamamu ba international, mais tolongoli kaka Belvi international te. Tala siko bato. Pour la logique des choses, ata Gomez aza international. Ouais, mm. Oui, aza international. Oui, parce que azokende koreprésente. Mais déjà madame Belvi Kandi areprésentaka drapeau ya mboka. Ngai aloba yango chaque fois, Kongo toka na chaîne nationale te, chaîne moko de base oyo eza mpona mamba théâtre. Kongo toka na industrie te. Nde tomona bandeko nyonso Banigéria, bapays ebele ezalaka nango. Tomona Bainde, Baindien nde bakóma biloko na bango. Biso banollywood wana awa ezalaka te. Le seul nollywood oyo toza nango pour l'instant eza Bellevue Télévision. Nalobi mamba solo, le seul nollywood oyo biso toza nango lelo eza Bellevue Télévision. Grâce à Bellevue Télévision nde théâtre Congo lelo elamuki. Grâce à Bellevue Télévision nde bato nyonso, baartiste to bazwi conscience. Grâce à Bellevue Télévision lelo bato nyonso babongisi mosala. Eza nollywood na biso, apesi biso forme, apesi biso façon kosala mosala. Tokomi raisonne basite, tokomi obongisa bafilm, ekomi ko moto akomi oluka me moto akomela ye, me asalaka eloko ya qualité. Mais eza nollywood na biso, ye moto alamusi biso. Boyo Banigéria lo babongisa culture na bango mpo na nini? Mpo nini bango basala banollywood na bango? Basala cinéma baaméricain mata mpona mpona banollywood na bango. Sauf que biso gouvernement tikoki opesa mana Belvi Kandi basite te. Nde tomonaka batongi ndeti kinkole moko boye wana, batie basite moko eza uniquement mpona mamba film. Mais au moins na bamoyen de bord, mwana mwasi wana Belvi Kandi oyo bango balingaka baminimize ye, moto alamusi te ata Kongo lelo tokomi na etape oyo tolingo tosalaka batableau na bamire, batableau ya kotriche. Bango batikoli omona madame Belvi Kandi international te. Nde bamonaka joue wana bagobongo, ye azaka international, bato to ando joue na bango bainternational pa ye. Toloba ndeti nani nani, Mobutu Peshanga aza local. Mais ye moko alobi yango, aluka comme international. Te, abi toza na babombote. Yaya. Obo toza wana, otya na banani na babombote. Donc toza wana eza na Peshanga, na Gomez, na Te, atie bango te. Bango tout. Atie bango te. Toza ye na bato azalaka na bango na babombo na ye. Ekasi na babombo na ye, bona banani baza baloko, balingi bakoma bainter abi bien. Toza baloko, tolinga tokoma bainternational, tozolinga tokoma bainternational. Mais ye na bato azalaka na bango, baluka baluka Nzambe mpe alinga bato basalaka effort. Soki esimbi, toyo betele maboko ndenge aoluka wana. Mokolo kosimba, sinale biso, biso tokosalaka baenquête, toyeba soki akomi po biso tokokanga bango kaka na baenquête. Alobi boye, tozoluka to ose eloko baye misusu bazokoka te. Mpo na nini? Mpo soki biso tosali, epermettre mpe bato misusu bazwa courage ya kosala. Ouais, bravo. Akomi lelo mpasi madame Belvi Kandi na litsa. Madame Belvi Kandi wana eza litsa Belvi Kandi te. Eya malobo madame Belvi Kandi de alobango te. O abosani madame Belvi Kandi alobango déjà. Nalukaka na ose, nakoma koproduire, nakoma nazongisa théâtre nzondinga ezonga. Makambo nyonso oyo ya koose wana, madame Belvi moto aozaka asala chaîne te. Atia mbongo ya bien na chaîne. Bato babaka te kokoya kokatana. Ah, ebandela chaîne bando futa bato mambongo ya bien boye. Ah, ozana ozaka na théâtre Congo, à part Belvi Kandi. Moto ya liboso oza na théâtre Congo, totie bato nyonso ba président Caleb. Biso ndole ba producteur basalisa en vite. Mana pa patron artiste comme ndenge mo alobaka. Tolela ba producteur moyembo gauche en vie, patron. Ba devos musoba, ba no bazali ba patron en vite. Ba phénomène la die sobe mutu tout totie ba basi nyonso ya théâtre. En vie, mama Chako na mikufelaki ta en vie. Ba mama na biso ba mama Mindondo ba mikufelaki ta ba bazalaki en vie ba tout tout. Sikoyo nana ozaki tanga ba toluka to oze mambo tokosala mpo bato mosusu baya kolanda mpe basala. Mais lelo bango bakomi ba deux chaînes, trois chaînes grâce à madame Belvi Kandi. Napesa bango motivation. So bali ba mambo ko oze lelo moto oza déjà bato nyonso bayebi ye. Ye ninga bake lelo na théâtre Congo. Bazo ko oze te. Ye nde bazo oze po ndeko mosusu ba. Bazo ko oze te akomi na chaîne YouTube ndeni. Quand est-ce qu'il akoma producteur? Apo Belvi Kandi. Nana motiva ye. Mwana mokele mutete na eza Belvi Kandi te. Lobi penza ah ya yo zo suma mutinga. Kasi no bino nana ozaka liboso. Ozo suma muke. Na lobi boye. Kasi pona lakisaka ipasa wutit. Nana ozaka liboso. Tant que ndo bake Belvi Kandi apesa mongo 3 films en avance. Nana ndoko oze producteur no pesa mongo 3 films azala na Congo. Tant si la bake mona Belvi Kandi apesa mongo 3 films en avance. Abangela mbongo te mwa mwaso. Wana siko nana ndoko oze apesa mongo 3 films en avance. Mais le tete Congo muta oze za Belvi Kandi. Mamba lobi aza na raison. Faut koluka ko oser. C'est que quelque part lobi merci na madame Belvi Kandi. Mais oui. Belvi Kandi muta ariska lelo azo atia ba communicateur na ba porter parole mamba ba théâtre. Et Simba pe oza. Belvi Kandi a oza na za la artiste le Congo mais comme pe ka producteur mba mo kata au même moment producteur pe actrice. Aoza et Simba ba nyonso ba koma nga mona produit. Omona Cardozo ye mo so Cardi production. Omona Koto nani Koto ba nyonso ba koma ko produit. Koto nani bo nga pe jeune producteur. Koto biso so koma sa ba film. Kasi muto oza zalit. Muto oza zalit. To yo ba mamba ko luka ko oser. Muto oza zalit. Mais il y a ce qu'on a osé à l'international. Té, à l'international déjà madame Belvi Kandi azala ba fanatique, ba sala ba réunion, ba tambola comme madame Belvi Kandi, ba mataka drapeau madame Belvi Kandi, ba tsaka photo madame Belvi Kandi, ba sala réunion comme madame Belvi Kandi. Na théâtre ezalaka te na international. Oyo na famille bota États-Unis ba sala réunion pour na Belvi Kandi. Ezala te? Famille bota Londres ba sala réunion pour na Belvi Kandi na Londres. Ezala te? Na international yo oza na pays ni. Oh, mais kasi Belvi Kandi azalaka na bato déjà kuna basanganaka na komba Belvi Kandi ba fanatique vrai bamonanaka boye basalaka ba événement comme il faut ba karaoké na ba barbecue esalama na komba Belvi Kandi na poto na oyo moko azala oyo azala te combien de fois oh bato babosana nde aza na raison faut koluka koze lokola déjà Belvi Kandi ozaka apesa biso motivation toko koze pe autre mais lokola nga pesa mote na kolamuka bo na osala film na nga na obengisa ba ba artiste baza ya Afrique na zuide na Brazzaville na zuide na Rwanda na zuide na pays boye to jouer na ba langue ebele mais na kokoma écriture na nga na français po mutu na sala facilité ta ba interpréter po na a jouer et ça ka na oser pe na meka pe ko simba ndenge pe ye pe alingi a oser ke ame kosala spectacle siko nga na koloba na bango boye ba oser na ndenge vrai salle wana eza pe na 80 places eza pe na 160 places na ndimi te moto alunga louer 80 places afuta nde mona moto a 800 places moto a 160 so ya vrai pena bana posa basala événement na théâtre de gymnase bo oser pe ya solo ba oser te bazwi te ba oser naloba naza clair natie mai na monoko te partout tokokende tokosala ba analyse bakovanisa bato awa babenga ata bacommunicateur na bango toluka bachaîne tovanda ngai linga ekoma loko badébat politique ngai nakota kaka na basite site na bango vrai napesi komba site ya combien de fois bato tout bakotala batiela biso commentaire baoze nano te baoze ya solo baoze ya kokosa te moto alinga oze bolue mpe na salle bolue salle bokoti bino na site bon peut-être balinga na bateka na billet so bateki billet après so site a valider bango sikoyo site eva site avant e valider bino bolingi boteka billet boteka billet na komba site wana te na komba place site mais ndeni bino bo réserver place te boteka billet boso le 23 na eloko moko ekomi kuna esalama ba aventure tomona mpe baseremona ba musique na biso balobi mamba salimo ekoma mokolo batala boyo te ba karaté ba star moko bazala kuna basala soki nini yango badélocaliser bango. Peut-être ba délocaliser mpe événement eza nanu te. Ya bakotia ngo na Champs-Élysées liboso. C'est que bameki soit bameki no batala no tension ya bato bakoyamba message ndenge nini. Ngai na mwana nde batala bato bayamba message ndenge nini. Ekoleka soki eleka tomeka, bomeka te, boze ya solo. Bon, eza komeka, mais bomeka sikoyo ya solo, ya lokuta nde wana bomeki te. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, tozokende déjà petit à petit, mollo mollo, vers la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Tozalaki vraiment na Sans Mentir mpona kolobela likambo oyo ya sortie médiatique oyo bango bazo oser, mais salon Sans Mentir, bo oser mpe na makambo ya solo, bo oser na lokuta te. Maloba ya Sans Mentir. Sans Mentir, tokomi na biso presque déjà à la fin. Lelo oyo Mams avandi azoloba bacook sur les dates nyonso si alobi bacook boleka boliba, donc bacook balelaki lelaki, atia date, atie date. Bakuka bazali bacommunicateur, ne falo bien bazuma bolelaki na tia date. Ba bakuka wapi? Bazala wapi? Ala bacommunicateur ka bazala wapi? Bazalaka wapi? Bazalaka wapi? Bakupe ya France bazali, babakuki ya Londres. Bazalaka wapi? E so moto aza amoureux théâtre, okomisa fanatique na? Non, jamais. Eza bato mosusu ba bafanatique ya bato mosusu bana bo baamoureux théâtre, natala nanga théâtre. Siko famille bota bafanatique vrai, oza mpenaki ye kaka Belvi Kandi ou rien. So bango bana bato ya bongo te, babakuki bazuma o babe batya date, mais kabe atya mpe atila bo date matie, kasi baki réserve place aire yango basenga date wana vide, eza vide. Place le 23 mars eza vide, bakende ya yango. Natenge bino awa basala ye reconnaître eloko moko te mpo na jour wana. Nga na raisonne na motu te, naotanga nga naotanga yango na site, nga naotanga na imagine te. Moni navandi boye, eyateke na ye wana nakosela bango makambo te. Naotanga na site, site oyo reconnaître. Soki okoti na kati ya site, otali date ya le 23, otuni na kati ya site, bayebi soki eloko eza te. Donc par là, soki baka mposa baose, basengaki atya date epa bacommunicateur na ye, bazalaka te bacommunicateur na ye batendance libinga. Soki amoni ke aotya date mpo na bango, mekina otya date le 23 mpe eza vide. Napesi bakosa, bakomisa ya solo, bakosa te, ekoma ya solo mbala moko. Wana ekomi frappe, ekomi frappe. Bon, sikoyo so ndeti lelo babillet banini, babillet bandaki lelo, soki ata après 3 jours obeti na site, bomoni baréserve. Seke wana kaka bakei siko kosenga jour ya le 23 wana. Po deya bateki babillet. Ke bisika eza frappe, babanda no kozwa no sale mpo ezalaka mpe moto akosi. Par exemple, so bato baye osomba, amoni ke attention, bato eza bien, nakosine na ngango, bakei siko kofuta mbongo na salle. So basengi jour ya le 23 mars, eya na ovide ti sikoyo, mais sikoyo libabe bakebele oyo moya okoma kuna pamba. Le r yango ndenge bango baosala bémission bongo, bayebi ke le 23 eza vide. Omoti baloba mama le 23 wana, bakotaki mpe na site, bamonaki mpe eza vide. Ndenge na otala nde bango mpe baotala eza vide. Soki événement moko ekoye le 23 mars, bakosake bachange date, bapousse baraison. Naoloba na yo, kanga maloba naloba no lelo. Soki le 23 batie événement, nga na yo oyebi biso tosala yango so émission, nayebi biso événement esalama kuna le 23. Soki événement ezwami, bango bacréer dossier moko esalami entre bango na salle ou bien mingi bakosala ku producteur, baloba bango na producteur bana problème moko eleki wana entre producteur suite baorganisation banini, balingi bachange date. Toza awa, soki baréserve le 23 wana, eke baki bafuti mbongo, bakorekebe mbongo boyekelonga ta perte, bakokosa dossier bavisa na biso vrai. Mais bato bavisa, bakokosa dossier ya visa nde nini, tandis que Mams déjà kendaka, bato faut barépondre, baza na poto. Sikoyo visa baboyela banpo? Akosala spectacle ye mo te. Ah oui, faut babombo mpe bakende. Sikoyo oyebisa ngai, baza bakoteka 300 billet te. Mais bango, selon bango kuna, babayeke baza na 400 visa au gouvernement epesi, gouvernement ndimi 400 visa et 40 visa plutôt. Badepli ku bakendaka poto, bazwa yango te. Yaya. Bazwa yango te, babina file kutu bazwa yango na pasi, bazwa yango te. Yaya. Na biso vérité, bazwa 40 visa te. Kasi eza parmi biloko bakolobaki bayokani te, bavisa esimbi te. Ma emoni émission oyo tosala oyo, bato babomba yango, tokozongisa émission oyo. Bazala trois dossiers baosimba, bayokani te na producteur mpo baluka raison koannuler événement. Ya mibale, baloba eza problème ya bavisa. Ya misato, bakokosela biso makambo, tobebisi bango makambo mpo babandaki déjà bakokosela biso. Omoni kaka boye, tosataneke bakokosela biso makambo. Bomiyebaka te. Ah, donc visa, producteur na biso bakei kabali mo wana. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, nous sommes à la fin de notre tranche aujourd'hui. Merci parce que bozalaki ebele vraiment bozo répondre na ba émission na biso, bozo tia ba commentaire na bino pour na sentiment oyo bozo mona sans mentir azo pesa vérité pour na bozo sepela na dio oyo. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso. Na monaki maman Annie Mputu, vraiment ba mbote ebele epai na yo parce que ozo commenter, ozo linga dio oyo. Merci beaucoup, maman. En tout cas, sans mentir, tokomi na suka. Mot de la fin pour l'émission et puis toleka ba dédicace. Mot de la fin déjà pour l'émission. Famille bota bakompare, tolinga lokote eleka te. C'est ça. Surtout bato mo balinga bakosa, mais kokosa, balinga base comparer na madame Belvi Kandi na kokosa, surtout wana tokolinga te. So bokokosa makambo na bino, bolongoli biso famille libota là, ça se comprend. Mais ntango bolinga bokosa na kokosa, bose comparer na madame Belvi Kandi, toyela bino kaka bavérité na site. C'est ça. Biso na bino tolosamba kaka na site, toloke kaka na site. Mokolo bokozwa mpe sa toyebisa no baréserve sa jour boye mpo na site nyonso botunaka na jour baréserve eyebanaka. So mpe bazwi combien de place, ekoyebana. Donc mamba kokosa na site ezalaka te. Mundele facilita biso kokosa te, kala batelefone oyo tosimbi kokosa esu te. Donc déjà focus. Donc déjà famille bota, tokende kotala Bellevue Télévision, totala attente dirigée. Toyebi ke robot na bango ebloqué, toprofite kwa robot bloqué, tosakana na robot yango, tosakana na robot mpo ti baluka huile de frein, huile ya monteur, huile bakotia elembisa robot. Bakoluka wana peya Torenza kuna, soki okoti babimaka te. Ka mutu moko ya Torenza, moto abimi ti sikoyo na mokili akamwisa na bato. Donc soit bakopesa mbongo epai na ye, soki akei na Torenza asombela bango huile ya robot, ezwa bango retard, toleka bango déjà. Donc merci na kati abonné. Donc déjà tobi toleki da kati na quelques abonnés da likolo, keke likolo déjà. Donc nakopesa mbote na nga, napesi mbote na nga na manager Tigre depuis Texas. Manager Tigre, mbote na yo. Mbote na ngai ya Sylvie Nzoli, komoni yaka Nzwe Nzoli. Mama Sylvie. Mama Sylvie, namoni yango na commentaire. Mama Sylvie Nzwe Nzoli, ya Sylvie Nzoli, napesi yo mbote. Comment bien? Napesi ya Sylvie Nzoli mbote. La mama Shera mwasi, mbote na yo. Mama Gina na demi, mama Gina Mabiala, mbote na yo. Donc déjà mama Esther, mama Ani Poutou, mama Claudine Bokatola, donc déjà Jemima Mavungu, ouais. Donc déjà baza ebele, famille libota ebele, Divine Maduma. Donc déjà tozokolisa moko. Donc bokomante, bokomante, bokomataka trop, bokomataka trop po tovandisa bino, bokomataka trop. Donc déjà mbote na ngai na Lauriane Ngua Or Noir, Lauriane Ngua Or Noir, mbote na yo. Mbote na babijoutier tout ya Gambela, na nsima na Lauriane Ngua. Donc mbote na babijoutier tout ya Gambela. Mbote na Steve Kamanda, moto moko bien. Steve Kamanda, moto moko bien. Seigneur Lito, Seigneur Lito, inspecteur Lito, merci na yo. Azotiela groupe na ngai na siège babanderole. En plus aosalisa bapolo mpona bana tout ya groupe to bachange tenue ya répétition. Merci na mokonzi Lito. Donc déjà Jonathan Mombo coachman, Jonathan Mombo coachman, le coach, mbote na yo Jonathan Mombo coachman. Donc déjà mbote na apôtre Moïse Kasongo, apôtre Moïse Kasongo, vidéo prophétique, papa. Donc déjà vidéo prophétique, mbote na apôtre Moïse Kasongo. Balobi le 20, le 21, le 22 tozala na Brazzaville na apôtre Moïse Kasongo mpona consultation prophétique. Bana na Nzambe tu bozala minyololo, mikakatano, donc déjà bomoni ke mikumba na bino, boya nango epai ya Nkolo Yesu, boya nango epai ya Nzambe. Donc déjà mosala na Nzambe akozala wana na Brazzaville. Bobenga ngai na numéro na kopesa na suka awa mpona plus ya baprécision. Donc plus 243 89 911 30 56, plus 243. 89 911 30 56. Donc déjà nakosenga na baabonné na biso nyonso, bana na Nzambe, tout sœur na biso, mama na biso Malu Makengo abeti nzembo moko akumisi monene na Nzambe. Donc nzembo wana eza nzembo ayembeli mpena da bokonzi na likolo. Donc ma soutien, donc Jésus ma soutien. Donc déjà na osenga bato bakende kotala na chaîne Malu Makengo Télévision. Biso mama Nzambe tolingaka kotiango loboko. Donc déjà, bana na Nzambe, bokende kotala Malu Makengo. Bobeta soit na baplateforme nyonso mama Malu Makengo, bobeti Malu Makengo, bobeti ma soutien. Donc déjà boyoka nzembo wana, bopartage, bobeta yango na baéglise, vraiment na baévénement, ekosala bien mpona kokumisa monene na Nzambe. Mbote na yo mpe, Exode Mikebu, mpona invitation na oyo ya ntango nyonso. Donc déjà, à chaque fois kobenga nga, naza wana permanent mpona kosala défense et sécurité madame Belvi Kandi. Voilà, merci beaucoup. Merci na yo mpe parce que ma invitation na biso, vraiment merci beaucoup. Nalobaka toujours, tout a commencé à beauté, fini avec joie. C'était l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève des cas, c'est l'artiste. Je suis Exodo Mikibi. Merci beaucoup parce que vous allez très nombreux en train de nous suivre du début à la fin. Je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace à Keren Ongala, Keren Ongala, mon ami Keren Ongala en tout cas. Bambote ebele epai na yo, bambote ebele epai ya Eugène Makiesi, moninga na ngai ya ntongo. En tout cas, Eugène Makiesi, bambote ebele epai na yo, bambote ebele epai ya Gina Kenzo. En tout cas, Gina Kenzo, ma petite sœur, en tout cas, Gina Kenzo, bambote ebele epai na yo, elongo na libota mobimba, en tout cas, bambote ebele. Voilà, ezali na kombo ya Gina Kenzo nde tosilisi émission ya mokolo. Voilà, on se retrouve très prochainement. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye.